Droit au camera na otala. Ok. Belinda, nalinga natuna nano eh. Ntango yo okendeki kosala instabilité na couple ya bato oyo Nzambe asangisi. Kamina ka ya Bellevue. Ya Bellevue. Bozali ya kote kuna ti. So oyo Kamina. Qu'est-ce nini oyo eleka na terrain Kamina? Belinda. Ye papa Daniel oyo natunaka. Abando oyeba te ke Bellevue abimaka na basi to pa abimaka na mibali to ezalaki nini to ezalaki kisi domination na mitunaka. Te asala yango ya basala yango te bambwani balo basala yango te bokosala asala yango te ana tension mikolo papa Omar auti oboya ye ti. Papa nani? Papa Omar. Mais lokola Bellevue a signé contrat na Sarah Tola po asimbaka bato. Sarah sikoyo na ba matière te mpo nga na lobimisaka vérité. Affaire oyo papa Omar baza na kati. Papa Omar auti oboya Bellevue. Jésus Christ. Bon retrouvaille na bango ezali wapi na Kamina te. Papa Omar auti oboya il y a pas un mois. Aboyi ye mpenaki aboyi parce que il en a de trop mobali nini ofanda ayokaka ba bêtises olingi kuna omeli mwasi libele omeli mutiopi libele omeli Carmen odia libele omeli Bella Grâce Tembo omeli boye komo omela na ya Sarah ya solo mais non toboya nde kaka koenregistre oyo yaya bofa ona spaghetti na makaya boyebi oregreta pour niveau baomela mabele na chambre haute c'est trop wana bela eboni omelaka mabela te Belinda ngai Belinda Bellevue Bellevue Belinda benga nyama na nyama na kombo nango. Ok Belinda. Affaire oyo ya kilezibe na mona théâtre eza mingi ya Gola. Septième koko moto abala mwasi ye aboyaka nde mwasi aki ekosa kobongwana po charge elekaki. Mais ndeko no aza nani ndeko no septième motangi komo toyebi ka oti hôpital akota ko hôpital akota mama ebele mais pourquoi septième yo obelaka yo obelaka yo kota akoma yo ozalaka lagoni olingi moyibi bolesbien na omema ntina moyibi. Atika te aza lesbienne abongwana te aza lesbienne et puis baza famille lesbienne po tina leki na mwasi mpe lele e septième yo ndako wana ofanda ozwa mbongo wapi osala kanyota lokuta yo kota akoma okota akoma camarade ya Sabrina ya mokie ya mobali nabombi komboni ya mokie alala ya septième na ndako oyo septième abimi ndako oyo septième abimi na yo ando fana garçon mo bopatrik aya balox ok quand toyoba bokomboni mosusu surnom nyonso eye na oloba ngo to protéger na protéger nani mwa mba ya bato na protéger mpo ya problème te non sasaka vie asalita bamama mikolo bayekota na likambo ya Therese oyo bayebi motuna makolo te boyina babako basala bino nini miyibi ya mibaya ya bato. Mais bango balakisa deya papa na première. Yoyebi mba ya septième oyebi mba ya septième osoma mba ya septième po ye nde mobali il faut tomona nde basi na ye po ye nde mobali mutu adeviergeaka. Voilà, bienvenue mesdames et messieurs, merci pour votre fidélité sans cesse renouvelée sur votre mère chaîne MK et Yokani Télévision. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, commentez. Surtout, vos suggestions, vos remarques, sont vraiment le bienvenu par votre humble serviteur, le Mbingaza de la presse, Clark Kenzo, du garçon capable, Merci beaucoup pour la peine. En tout cas, ça nous fait énormément plaisir. Ça montre que tu as suivi, puis tu as bien. Beau continuer toujours. En tout cas, qu'on savoure bien. À chaque fois, l'émission, exercice ezalaka moko yo moto okota biso pour la première fois osabonner, opartager, ocommenter, j'aime na yo et ozala vraiment très important. Suggestion na yo, remarque na yo, numéro eza affiché wana, bobenga Clark Nzunzu Lembingaza et ozala vraiment bien. Merci à toi Joseph Foka oyo aza bongo derrière la caméra mpona mosala kitoko et pourquoi pas notre autorité morale, notre maman balobi mama na biso alekaka mama na bango na nyonso mpe mpona nyonso. En tout cas, merci beaucoup et merci na bato nyonso bokosoutenir biso, ezosala biso vraiment bien. Là je vois James Kimoussa, notre partenaire, en tout cas notre partenaire à vie, James Kimoussa na biso bambote place ozali mama Zozo na Inde. En tout cas, bon séjour na yo en tout cas na kati ya Kinshasa, ezosala biso vraiment plaisir kozala na yo. Merci beaucoup et pourquoi pas notre maman balobi mami Longo, en tout cas na biso bambote place ozali, mama Liss Lando Y Abakok, bambote ne place ozali. En tout cas nalingaka bino te parce que sans bino mobulu. Voilà, quand vous savez le Mbingaza so na fan na kiti oyo mambo ya oloba ezalaka mama ko informe bino ezalaka lelo toza bongo na Liliane Lagola. En tout cas, mesdames et messieurs, soki tension ezotungisa, luka mwa likayabo ezala pembeni. Soki mpe fièvre etungisaka yo, luka mwa Doliprane, ozala vraiment bien, parce que Ya Gola aza mambo ya koloba, doa makambo ya kopesa, mambo ya koloba eza tellement ebele. Voilà, Montréal, soki oza même langage nanga, ofungolaka biso déjà, toyamba invité na biso mokolo lelo na nkombo ya Yagola Liliane, oyo napesi ye bonjour et bienvenue. Merci, Mbinga ya Mbinga Zor. Eyokani. Merci à tous les abonnés de MK Eyokani. MK Eyokani, mbote bisika biso bino liboso ya poste téléviseur na bino. Oyo ya bino Yagola yeyo, toyebi tolâche te. Une fois que bango balâche te, biso mpe tokolâche te. À la guerre comme à la guerre. 40 à 40 ans. Napesi bino bambote bisika biso bino, baoyo to balingaka nga te, nga alingaka bino makasi. Nasala bacommentaire na bino nde nakoyeba nini oyo bolingi to mpe nini oyo boza na mposa toloba, mpo toza bamatière ya bio mpe ya bio. Boleki ebele, nakopesa mbote na bino nyonso bao balingaka nga, eza bakufu de partout, sans oublier Mama Zozo na Londres, la patronne de luxe. Mama Zozo na Londres, je te salue en disant là où tu es. Voilà, merci beaucoup. Et c'est vraiment plaisir à kozwa yo, Liliane Lagola, parce que on eza tellement ebele et ba matière eza vraiment en désordre. Loma tokosola, tobetabeta bakati, toyeba qu'est-ce qui se passe. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, nous fongole biso motema, tobala na tomoni vidéo ezocircule ya notre maman Mamoshe, babi kobomba esili. Eloko yango bozelaki eye. Oh, bazelaki. Eloko yango oyo bazelaki, bango bayiba pa Dani ti. Te, ah, ya Gola. Ah. Tobanda émission bien si te. Ebo tobandi mabe te. Eloko yango bozelaki eye, bozela trop, bolala nzala nango na miniti oyo. Nayebi keza ngambo wana, nayebi te so babamba esu telefone na butu opo bando ozela ti bamwaka. Bango nde bazwaka, bango nde bazwaka, bango nde lokwa bolinga mpe mibali wana nkuku. Tondobimisa bango sikoyo na mpwasa mpo lelo na bord ya Kamina. Nini? Bord ya Kamina. Kamina esesuni, Kamina esani ya Gola. Merci beaucoup à notre mama Sila Bisalu Pomba Scène, elle ou rien, Nzambe ya bato tunga abengaka ye le Messie qui donne la vie. Hein? Sans toi, mawa plein, mpo bango tu baza ya odoyoki. Théâtre ekufa, totiaka na SBN. Edaya oyo sango te, etali ngai te. Mais vidéo ya Mam Cécile oyo na papa, ça fait parler les gens. Bato mosusu baoloba bakoma osala yango deya. Mais papa ya biso ti, bango nde bayebaki ye te, bango bayeba ye te wana. Aya papa ya biso ya lobi te, ya lelo, papa na biso. Ya depuis. Oui, donc papa na biso mpena babimisi parce que mpo mariage eza en cours. Ok, félicitations. Voilà, tokoki oyaka te, toloba o biso tolinga papa Dani. O papa Dani asalela bango présentation na oto ya yo olongo. Papa Dani mpe akende, oyebi. Ah bon? E azonga kala, babongisa réconciliation ya mariage kala na mwasi ne ape bana mama Olive mpona Bellevue ana tante, azonga kala. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, Yagola, tobetena lisolo ya terrain Kamina oyo, parce que eza eloko ozopesa biso baflash, baflash, baflash. Toyeba te nini oyo eleka wana, toyeba nini oyo eleka, esala biso plaisir toyeba yango. Kamina ka ya Bellevue. Ya Bellevue. Bozoyeba ya kote kuna ti so oyo Kamina. Qu'est-ce nini oyo eleka na terrain Kamina? Belinda, droit au caméra na otala. Ok. Belinda, nalinga natuna nano, ntango yo okendeki kosala instabilité na couple ya bato oyo Nzambe asangisi, ye papa Daniel oyo, natunaka, abanda oyeba te ke Bellevue abimaka na basi to mpe abimaka na mibali, to ezalaki nini, to ezalaki kisi domination? Na mitunaka. Te, asala yango, ya basala yango te. Bambwani balo basala yango te, bokosala. Asala yango te, ana tension mikolo. Papa Omar auti oboya ye ti. Papa nani? Papa Omar. Poison Omar. Papa Omar, je t'aime, nga je t'aime, mais lokola Bellevue asigné contrat na Sara Tola mpo asimbaka bato, Sara sikoyo na bamatière te, mponga na ndobimisaka vérité. Affaire oyo, papa Omar baza na kati. Papa Omar auti oboya Bellevue. Jésus Christ. Bo retrouvaille na bango ezali wapi? Na Kamina te, na kermesse yolo Kamina. Donc affaire ya Kamina oyo, oyo oflashaka biso, ezalaka na papa Omar? Papa Omar auti oboya ye, alala nzala. Papa Omar eti na niveau 50. Papa Omar auti oboya ye, ya pas un mois, aboyi ye mpenaki, aboyi parce que il en a de trop. Mobali nini afanda ayokaka babêtises? Olingi kuna, omeli mwasi libele. Omeli Mutiopi libele, oyo omeli Carmen Odia libele, oyo omeli Bela Grace Tembo, oyo omeli boye, okoma omela na ya Sara ya solo. Mais non, a mutu aboyi na ye. Epani mabe mpe eza te, papa. Te, papa, bato, en tout cas avec tout le respect, mabe eza te. Mabe eza kaka mpo ando bima nanu mwasi oyo aza ya nduki. Mais ntango ozoloba pa bato, mabe eza te, est ce que moto alingaki ye boso oye mo moto alinga bo alingaka président Bobo nde. Na président Bobo mpe. Aza maboda, président Bobo apasuka. Président La Duchesse, oyoka makambo oyo. La Duchesse, nasepelaka na ye te. Osepela nde mpo abimisa bavérité, mambo alobaka yango mpe bolobi yango te. Baartiste comme so basisi batournage, bakende na bango na bango, bazwana. Bango bana bamatière ya bio te. Nga naloba, clochard nyonso oyo akobima asimbi mama Olive, asimbi Sylvie Bongo, asimbi Mams, nabimisa matière na nanu. Ayebi eke Bellevue babanda okende okuta mpo bapesa bizavo hotel na kuna na Kamina. Botuna ngai Kamina, Kamina, Kamina lelele, Kamina wewe. Na ça va. Alia Mungu ya. Ezalaki ya liboso Kimpese, lelo Kamina. Kimpese, Kimpese eza ya modèle sikoyo ya papa Omar. Bando okutana na Kamina na kermesse, oyobi Kamina. Nayebi très bien. Retrouve bando ozala nde ezalaka mwasi aye mobali mpo oya Kamina mpo bake maboya. Mais papa Omar eza boye, boye mpenza boye. Merci pale nazalaki, papa Omar mpe azalaki na ye. Papa Omar aza na ntina te, apres eloko te nto opesa ye bosiko. Ata nga azali papa Omar na ondima bongo te, yaya. Voilà, merci beaucoup. Ça fait mal, hein, ça fait mal. En tout cas, yagola bainformation ozwaka yango wapi? Miso bakoba, yagola aclairaka nde bamatière, yagola akosaka na ye, azokosaka biso. Kamina. Pokona moto mpe tomoni mpe déjà bali déjà ni koloba mambo oyo bayebi yango te. Ye na wangani te po fort na likayabu na spaghetti na sa nzete na Bandal kote Jérémi arepetaka abe nyokoma mpona 50 $ point mpo bamelaki kaka mabele. Yo Mutiopi, yo so owangani nabimisa okoma moto mosusu obetela Grâce Welo. Je te salue, la patronne de son âge, Grâce, hein, Welo de mon cœur. Toboya nde kaka koenregistre oyo yaya bofort na spaghetti na makaya. Boyebi oregreta pour niveau baomelo mabe na chambre haute, c'est trop. Wana bela. Eboni omelaka mabela te, Belinda. Ngai yebi bela te, nayebi Belinda. Belle vie, belle vie, Belinda. Benga nyama na nyama na kombo na yango. Belinda ana esika obanda te, abanga nde mpo mobali na oyoka bamela mabe mutiopi na chambre haute. Et puis oregrete biso okoti kuna, ata oyebi oke esuba obima su te. Mama si akangi nakokaka nga te ntini to mabele esalaka nga mingai, nakoka te. Mais affaire oyo ya kilezibe namona théâtre eza mingi ya yagola, tokomi kodécouvrir bango maleme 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 maleme, tokoki kodécouvrir bango na baoyo balobaki totika, mais tozonga bakomona bango ezonga. Septième koko, moto abala mwasi, ye aboyaka nde mwasi aki ekosa kobongwana mpo charge elekaki. Famille ya mwasi ebele bautaka Mbandaka, baye bayebi ke mwana na bango abala nde na mwana mwasi, basume bangala bakipana na bango te, bayefanda mpa mwana bango nde septième akimia na nzela losambo. Ezala nde bongo. Mais bazalaka baboyana te. Olala. Motu ku camarade ya Sabrina bimaka na ye, petit garçon moko bo Patrik oyo bazali ne ndako moko na Yolo. Mambo ezali, mais ndeko, mais ndeko no aza nani? Ndeko no sete motangi moto ebika oti kuta hôpital, akota ku hôpital, akota mama ebele, mais pourquoi? Ya lokuta. Te, ya solo, tomona. Hôpital na ye ezalaki mpona cagnotte. Obi. Hôpital na ye ezalaki mpona cagnotte, place ofanda ezalaki te. Ndako wana ndo fana na garçon na oyo balokso na nani, Patrik. Patrik akendaki, babwaki bango biloko libanda. Atali so na bimi hôpital na okende olala wapi? Wana baye basi basali opération, alali, azela anesthésie esila. Leki na ye aye akangi photo wana ya sous anesthésie, atieka koti koma. Fausse information, fausse information. Babeta kopa wana sasa, je me fous, nalobi babeta kopa wana sasa. Ozo comprendre? Babeta kopa wana sasa, septième bagarre na mwana bango wana. Mon ami sasa, je te salue mpona silikela sasa. Yo nde nini okoti na kati ya buzoba sasa? Nga nayebi nanga makambo sasa boya yango ti lelo abi nayebi makambo te. Mais moto abenganga garçon oyo amanda ofana na septième. Ta mosusu sasa pa ayebaki te, azalaki neka utiliser. Nga natombokele nga bisasa baobenga ngai awa ke bino bosala cagnotte ya lokuta. Sasa gérard bi Liliane, nayebi yango te, mais basala cagnotte plus de 5000 $ oyo bazwaki ezalaki ndeke mpo bazwa mbongo ya garantie. Babwaka ye bango daye biloko na ndako na ye ya kala oyo babanda kofanda wana. Ozo comprendre? Place olala eza te. Soso na bino putain, noke efandaka te. Sopana nakosa cagnotte ke septième aza à l'agonie. Cagnotte, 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 ayeti bambongo ekoka 5000, mbongo ya garantie bazwi, bakima. Sasa moto ayela bango. Oh, c'était comme ça, oh là là. Septième, yo obelaka, yo obelaka, yo kota akoma, yo ozalaka l'agonie, olingi moyibi bolesbienne yango mememeti na moyibi. Te, naolingaki lesbienne te, atika. Atika te, aza lesbienne, abongwana te, aza les et puis baza famille lesbienne mpo tina leki na mwasi mpe lele. Eza nde bongo, eza to bali héréditaire. Eza héréditaire. E septième, yo ndako wana ofanda, ozwa mbongo wapi? Osala cagnotte lokuta. Yo kota akoma, okota akoma, yo ozalaka na koma. Camarade ya Sabrina ya mokie ya mobali, nabombi komboni, ya mokie, alala ya septième na ndako oyo. Septième abimi ndako oyo, septième abimi na yo andofana garçon mo bopatrik aya balox. Ka nde toyoba bokomboni mosusu, surnom nyonso eye na olobango. Toprotege. Na protege nani? Mwa mba ya bato na protege mpo ya problème te. Non, sasaka vie ya salita, bamama mikolo bayekota na likambo ya Therese oyo bayebi motuna makolo te. Boyina babakoki basala bino nini likolo nango? Balesbienne biso olakisi papa, bino mpe bolakisa ti miyibi ya mibali ya bato. Mais bango balakisa deya papa na première. Yo yebi mba ya septième? Oyebi mba ya septième? Osoma mba ya septième po ye nde mobali. Il faut tomona nde basi na ye po ye nde mobali mutu adeviergeaka likolo nango. Sikoyo kote kuna so aza na mposa lidobi mampu ya mwa mobali etondi, akezwa baminere. Peut-être bona bosoto. Ya lelo mwasi ya santa alakisi bino mobali ne, bino mpe bolakisa bafi ya 40 ans. Voilà, merci beaucoup de Oken Malem Malem avec Liliane Lagola parce que on le a tellement ébélé. Voilà, Liliane Lagola, tozonga mwa moke nsima. Tomonaki intervention mpe ya ndeko na yo nani, Lea Ndaya. Andeko nanga te. Andeko no te. A hypocrite. Hypocrite par rapport à nini? Otete na hypocrisie. Hypocrisie. Abengai Therese akesenga Bellevue pardon. Oui, yango wana. Wana sila po ani. Toyeba raison. Zonga Kinshasa ya sa réconciliation. Ah, et puis nalobi, yo nde oyo amemi yo poto, mobali, mobali ozokende kokangamaka na ye na poto ya mobali no akala lala okala bokabwana déjà, divorce, otambola nde po ani. Pas divorce mosoba. Ya Gola. Mobali ale ya kala abeta maboda matricule zéro, moto aye kobotisa Batiste mwana ménopause. Sikoyo na poto yango, mobali oyo ya memi yo na age ya ménopause ya mokolo, oluka poto lokwa alola, respecte mobali wana. Boni kokangama na divorce boye? Ok, bo divorce, ok, mpe tasi abeti maboda e, pardon. Te, tokota wana te, voilà. Akoti. Yo koti na yo mokama te, ezala nga mundo moko ngai eza te, tu assumes. Boyo oyebi te ke le azala mwasi ya divorce? Te, nayebi te en tout cas. Eh, divorce abeta maboda mabe. Mais ntango mosusu esilanga, batika bango na relation bien. Poani relation bien, okotambola na mobali oyo amemi yo te. Ok, bo divorce, ozonga bo divorce. Papa bakoyiba. Te, papa nini bayiba? Papa nini okotambola na divorce makasi? Bon, divorce abala na mwasi na poto, okanga ye makasi. Boni bino basi ya tete bwaka na mampu ya mibali ya kala. Eh, pardon. Parlons un peu de Sabrina na sortie médiatique ya Sabrina. Na sepe nango makasi. Osepe nango makasi. Amuta maboke eti Sabrina ezala théâtre, oyebi te? Sabrina ezala théâtre, aye répondre bato ya théâtre bafingi Thérèse, batie komona epwani, bafingi Thérèse, batie komona epwani. Mais les gens oyo baolobaki aleki na soki aleki ya se défendre, eza mama ne moto atindi, se mama. Mama ne moto atindi derrière makambo wana. Atindaka mwana yafinga sila, tokende ngo bongo. Là, je ne sais pas. Okasi oyo nalobi mpo mwana ya matop afinga sila no. Afinga na émission moko te. Mama bango alekaka, babaka nini, mpasi ya kobota ya 9 mois, atakaka sila indirectement. Ozo comprendre? Parce que ntango aosala baémission te, fiaka difuni. Sabrina mpe aye korépondre mwana moko to atika bafinga mama na ye. Ayo répondre oyo eleba aleki, afingi kutu te, ye aza respect. Boko mwana maa to afinga ta, bokebana na bamatière na bino mabe. Ntango alobiki akute na Bellevue, akobeta Bellevue, eza Atanga akutani na Bellevue, nobeta ye. Oza problème? Na obete kitoko. Oza na problème na Bellevue? Mpo abebisi bafoyer bato, abomi mabala bato, ameli bana basi ya bato mabele, ana respect envers Sila, impoli. Il faut beta ye mpona kocorriger. Nzambelaka ya gola. Oh, oh là là, aza poli aka Sila. Ah bah oui, aza très impoli. Amaka déjà Sila, amaka déjà Sila respect. Ebo bangulu nyonso aotinda wasili bacontrat, ntango bango baofinga Sila, ça vient d'où? Ça vient de chez Bellevue. Ok. Voilà. Tozonga moke nsima, tomonaka intervention ya Luna awa, amankaka Sila respect, alekaka, alobaka, alobaka. Tomonaka bato, intervention, bato ebele bayaka. Batangelaka Luna. Te. Bakotela Luna, babi afingi te, apesaki exemple. Ntangela koma moto akotela esila, tokokuna mposa moto akotela biso te, mponga mona obunda bitumba 40 40, seul contre tous. Ok. Général major etumba yeyo. Mais tuka ya na tuka Sabina bozopa. Moto aloba likambo ya Sabrina mabe te. Mais oyo azosali mpe réputation, aza ndeko ya mama na ye. Ndeko mama nene. Baza bacollègue. Bacollègue ani? Collègue de service. So bamela Therese mabele pa Belvi nde bonga bosepela. Lokwa Therese amela, bamela ye mabele te, eke aboyi na ye buzoba. Aboyi yango. Yango nde. Boyini yango. Bo Belvi arata, oyebi combien de personnes aproposa? Ye asengaka kaka lipapa. Maman d'abord te ba bouche atiodeyaka bo alinga président Bobo nde. Président Bobo, je te salue. Nalinga yo mingi, papa Bobo. Voilà, merci beaucoup Lila na Gola. En tout cas, bakoma bato ekobima. En tout cas, ngai ezochoquer nga, surtout te choquer nga parce que baza ba tolingaka bango, basalaka mosala ebe, mais totoyoka bamakambo oyo mal. Na théâtre bamotakala na se, so tokutani bango, tosala na bamatanga nyonso. Bato ba théâtre batambola mitakala na basi na mibali. Bango nyonso. Eza kaka tokutana bango, toniati. Surtout Serge, pasteur Mbasu, pasteur, pardon te, pasteur Mbasu. Mbasu no eza chronique toni. Serge Mbasu esili, ezongi, esili kolinga basi ya bato. Te, abi ozala teke mingi mpo bandeko ne baartiste comédien. Po alinga basi na bango ti anaki ndumba. Savoir faire eleki makasi. Savoir faire ani ya neti ya osala libumu nene, atia matela po okokanga libumu makasi. Azwa kitoko. Azwa kitoko wapi? Bazojalousie. Azwa kitoko wapi? Yaya, azwa kitoko wapi? Batielanga Piero na nga, ton Piero wana wanani yo. Yaya, bato bazwa bango wana kotototo, tozonga bongi sasa ya bino yango moyo ebimaka wana. Nzambe yayeyaka bongi sasa ya bino yango, moyo ebimaka kaka, mbula ebetaka bongi bamama. Ngai ngai matembele pondu na yango eleki, nakoka soki sasa yango ti Serge ayaka. Akoka bitumba. Akoka te, Jérémi mwa. Nalandi commentaire ya baémission osalaki, mama moko azotuna to baquestion ezozonga mingi, nayebi te so ozotanga. Balobi: qu'est ce qui se passe entre yo na Marie Jeanne okosabolaka ye na baémission? Qu'est ce qui se Marie Jeanne, omoni mwana bato ya colonel wana obimaka na ye, notanga komboni amata miniature. Po deja otangaki wana, azwi baproblème. Ebo etalinga, etalinga, balingi vérité te. Kwani la vérité, c'est pour corriger les bêtises. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Est bonne à dire, est bonne à dire. Lokola botikaki lesbienne te. Na Marie Jeanne mpe. Koko. Yesu. Milo kutu bauti okangi na mobaya bato, milo ndikila no na libele wa. Yagola. Nga nga na kochoquer bato. Théâtre na biso komona yango choc. Nga mpe kote oyo nazochoquer, bokende mbangu kuna, bozwa éducation na choc. Nakochoquer, nakodéstabiliser bino ti contrat na bino ya Sara te ekosila. Nga mpe cessez le fait pour contrat na esili te, contrat na esili te ya bango. Contrat oyo babi asinya tola eleki molai, mokamata aza te. Awa nde eza makambo kangama, sala arrêt cardiaque. Ok, mais ya ye Sara azoloba ya ye, ye eza mambo ya contrat te. Makambo na bi, Sara azalaki zenge epa na nga. Sara ayebi oloba te, nga na ti Sara koloba. Saka aza bolole mvoro ye monoko soyi wana yebi oloba te. Nayebi bino boza ba insensé. Ye insensé makasi. Ye aza femme mariée. Babala ye wapi? Na Diego. Na Diego wa zero kizengi Saka to wana babeta ye maboda pa ba ba musicien nyonso ya latine. Apa aka mon ami Jerry Bamba de Madrid. Okay. Saka alanda ye ntina limeta keluka maboda Jerry aboya. Nalala basi ya boye toa trop mbika. Donc ye moko azoki oluka yango. Eh! Yo depuis basalela présentation na 1996 ti lelo. Oh là là. Dot na ekoki te. Eh, ti bayaka obala o. Lalaka bafindo lala. Ye mpe aza na makambo yango. E moto alala kuna na badiama. Mamu na biso etokisi oyo epa biso na moto. Naoyebisa yo, naoyebisa yo en tout cas naoza surpris oyoka makambo oyo. En tout cas fidèles internautes, bo comprendre ngai, natoki, natoki vraiment. Namoni yango attention yango ezozwa ndenge yo obi baabone babe tension tension ezozwa yo mona plateau. Ah. Toyoki mpe kuna nani sa nani Sabrina alobi, alobi mambo ya Sara. Sara azali kolinga ye mpe. Sara alinga ya bo Sara alala badiama, badiama fi mwa salita monene ya solo ya masoko azalaka na bandal. Oh là là. Balala ye mpo na saki bakaba ye saka 20 $. Donc toloba limamba yango ndenge ezaka ngambu wana mposo otangi Marie Jeanne ngambu wana, otangi Sara ngambu wana, otangi Bellevue ngambu wana, toke wapi o? Namoka émission esili. Esila te, tocontinue. Po olingi makambo te. Nalingi yango mpenza. Ah, na ngai. Diama. Wana kizengi, imbécile, l'échec badiama. Aya nalia mbongo makasi. Ngai oyo yo tiaka perruque, batongaka yo, nga batongaka nga te. Je suis simple comme bonjour, mais nana bavérité na bino. Bato boko mituna baquestion, makambo nyonso oyo nani yango ozoloba, bavérité ozobimisa, ozobenga bavérité, ozwaka yango wapi? Ozwaka yango wapi ti okoma oyo kobimisa so bavérité oyo etindi oloba yango na assurance, obangaka te? Qui est derrière toi? Nzambe alola wapesaka nga mpe. Nzambe okita te mpona mambo oyo? Akita, Nzambe akita te. So otambola nzela, obeti libaku, e Seigneur aza aza te, seka kiti obeleli ye ozoka te. Accident ya Nzambe na ngai nde naobima boye, épargne ngai na accident, épargne ngai na mabe, épargne ngai na mabe. Totambola nde partout nde toza bwaza. Boyo nde akita nde ntango olali ya na nsima no apesi yo pema bomo, olamuki, yokanisi papa bino moto ape yo pema, mama bino mpona minute ata osala émission bozolinga naninga tia. Nani? Bellevue. Amanke mama na nga. Okosenga na nini mpo ke makambo oyo? Na osenga te mpe moto aosenga nga na cessez le feu, j'ai pas le temps. Okotika yango te mpona personne na ye mo te? Ah, personne nini? Aza personne nini? Aza sans abri a personne nini? Personne obebisa bavie ya bana bato ya basi, personne, personne nini? Tala, qui tue, balobani qui tue par le paix mourra par le paix. Aloba mabe adonza donza, alongwa pembe ya mama Olive. Afunda président Modero nde président Modero alalaka ye na Kimpese po akoma nkombo nde na papier ya mode, alongwe na nkombo ya papier, ye atikalaka abetelaka to lelo ye moto akoma lelo ye. Me balobi na ntango ye azalaki makambo bajuge ezalaki ofongwama. Ezalaki ofongwama. Nini batinga kati ezalaki ezalaki. Mais bomanke ye grâce ya ye mama Olive lelo akoti baminiature grâce ya impolitesse na ingratitude na lokuta. Akoti mama Olive na miniature lelo. Bellevue, Sara Kizengi aofinga la grande dame qui est maman Sylvie Bongo. C'est grâce à qui? À Bellevue. Yaya, hey, ya chité yaya. Déjà. Ah te, achité mama Olive akotisa baminiature. Mama Sylvie Bongo oyo asungi, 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 akoti miniature grâce à Bellevue. Osaka to ya kizengi wana aza opportunité afanda mama Sylvie Bongo te. Mais ntango oya na impolitesse moko ya kotuna ye makambo moko boye na émission, qui l'a dit ça? C'est Bellevue. Pourquoi ezalaka ozotiaka mingi Bellevue te? Mosusu akozala mpe innocente. Ya Bellevue aza hypocrite moko. Je me souviens, mama Vi alobaka. Nga naa na mokolo oyo nakosamba te. Naa na mokolo oyo nako expliquer butu likambo te. Ata ebatami, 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 eza un jour ebima. Moi, tout ce que je parle de Bellevue, il n'y a pas de mensonge. Bayanga. Nayesaki kovoda 48 heures. Nayesaki Bijou la reine abima. Baoya te. Peut-être makambo ozoloba ya Bellevue eza vie ancienne, eza le passé, ne parce que le passé l'autre comme omona ye aza bongo na pasteur de la foi. Est-ce que obi le passé? Obi le passé. Oui. Napesi yo Kamina ya sika. Papa Omar auti oboya Bellevue il y a pas un mois. Retrouvaille na bango ezali na kermesse ya Kamina na Yolo. Eza ya kala. Eza ya kala. Kimpese modero alala ye nde ewumeli déjà. Mais c'est la vérité. Komela mutiope mabele ya lokuta te. Ya la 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 la. Kolala na Grâce Tembo ya lokuta te, baza kuti lelo. Te, baza su te. Baza su te, toleka. Leka. Baza su te. Leka. Leka. Grâce akoma de engagé. Engagé pa nani? Mobali Grâce nani? Popol. Popol wapi? Mupasula. Mon vieux que je salue. Wana na tiango kuna. Natelemi ka a place ya Bellevue. Yo esaka momba Popol. Bo mobali yaka obala ye kutu alliance. Po Bellevue atelemi na mobali akata gâteau te, ya tema kata cadeau. Combien de mois? Il y a une année de mariage à Grâce Tembo. Mambo kala ngo boni ko mambo kala mo ya nini? Parce que mambo kala eza présentation ya Sarah Tole eza 1997. Mambo kala yango wana. Mais tant tokomonika azo ko afficher na pasteur, donc to tomona moto aza pasteur na moto moko aza pembeni, seke mambo bien ezali. Pasteur bato affaire na ye dit mambo bien ezali, bo pasteur na biteke bébé a lesbienne. Te, atika. Na atika. Bellevue. Eh! Seke pasteur po osala osala eloko te. Asala nini soki ondimi kindoki no ye etali ye te, aliaka dimi. Asali. So maman Olive kutu aofinga mais bo de la foi. Asali. Bato nyonso wana bao baosila ba valeur lelo mpona Bellevue. Mpo anika famille libota moto ekenda jour ya réconciliation. Abakuka ata moko te akendaka. C'est la question qu'on se pose. Papa moko akendaki mpo azali mwasi ya Bellevue, mobali ya Bellevue. Akenda otika mwasi ya prière. Makambo ya mabe. Makambo ya mabe. Po motema na nga oyo eza sanduku te, siko na bando obimisa. Neti ozobimisa bamakambo oyo ya Gola, eza obimisa yango mpona nini? Oluka olakisa na bato? Non, parce que bango baoloba makambo ya lokuta, non, contre Sila, contre mama Sylvie Bongo, contre mama nyonso baoloba mpona baoloba makambo ya lokuta. Lokuta na lokuta. Sikoyo nga na obeta bango mambo ya solo, bango baodéstabiliser na lokuta, nga na odéstabiliser na solo. Mais pourquoi bato oyo bazobimisa mama oyo mama lokuta, pourquoi ozokoattaquer bango te, ozokele mama na? Te, wana bizengi, bizengi na atindi bango, eza ye. Bellevue abengaka, atindaka, abenga Mura. Mura, je te sali. Abenga Mura, alobi na Mura: "Mura, bino lobi bokotela nga, bino bokotela ka Sila." Sikoyo bolingi vérité yango eza ya modèle nini mpo bondima? Atika te, atika te. Abeta baresi en pleine bato. Bevi, yo baresi, olingaka nga, toyesani na restaurant na ngai, koyaka a te mpo olingaka nga, tokóma na bango, bango banani babakuka mpo baresi ayaka na publicité moko boma asila asalaka ya hotel na restaurant moko boye. Motema mabe. Donc kuna eza so oza koto mwa oya koto eza Koya kutu te. Mais pourquoi tout ça? Toyebi ke mutu ya mutu azalaka te. Baartiste oza no ojoue, ojoue a, mais soki ojoue kote asila, oyeni kote, ezalaka problème te. Mais soki oza kote, oye kote, ebotaka problème. Somme. Topesa mavi, topesa mavi ya raison na mbala. Asi azwa mavi, aleka émission, alelaka ti abi ana eloko aloba te. Nzambe abundela ye. Bato bamonaka ye mabe o mavi anyokola Bellevue ntango andosala théâtre epa na ye. Me mabe ya Bellevue, boyebaki yango te. Bellevue akenda obima na mobali ya mavi ya kote. Mavi ya olamba biloko, aotie na sani, ketikela mobali ya mavi ya Bellevue, aye kolingana na ye, amutu malamu esisi émission. Voilà, merci beaucoup. Toyidi dernière question. Bato baotala biso, baotikala puta sokati. Mais naza kaka wa bino, eza kaka te lelo naleki, naleka lobi, noleka lobi, noleka lobi. Te, toprofite kaka mpona lelo. Pas de problème, pose question. Question ya suka. Naozela maboko pole, je suis devant le barreau. Bapesi bino slogan, bango babenga yango slogan kata lai. Soki obengaki ngai la patronne te. Ala patronne te. Ya Gola, yo na Bongo kombo na nga. Wa ba dernière question. Nabi, c'est bon la caméra je souhaite. Kombo na nga, na otala yo moto otuni nga question. Kombo na nga Liliane Mbwaya Chipamba. Ya Gola eza surnom. OK. Eza nde mo pe ye surnom. Ozo comprendre? Pa Dani akenda bobenge sula patron. Yo na pano obengela patron na nga Liliane. Nga. Nga Ya Gola. Bellevue bimisela nga video oyo nabenga ola patrona. Ok. En tout cas vidéo so eza botindela biso bobimisa yango vraiment. La patrona. Ya nini? Eloko obenga Ya Gola na patron te. La patrona vidéo pene bima Bellevue na ba pena la patrona e azopesa nga bambongo la patrona e eh ya ya SP ata nabeli mutu pasi alo mama afonaki hôpital kianko. Ok. Voilà, merci beaucoup, fidèles internautes en tout cas, merci beaucoup, vous avez branché pour nous les Mingazo de la Poste. Le a déjà première soin, le but deuxième soin avec Yagola, Liliane en tout cas, il y a tellement ébélé, TV Zango Mango, mais en tout cas, il y a les ébélé. Yagola, tout comme la soupe émission Lelo, votre mot de la fin avec quelques salutations. Mot de la fin, nalingi bino mingi, vos commentaires, pour toyeba nini oyo, bino bandeko na biso, bolingi, tosala, to pe toloba. Mais pas na ngeza boso na politique. Na koma papa sango ti. Ah, yo mama siko. Nga mama koko sango. Voilà. Napesi bino bambote esika biso bino nalingi bino bao balingaka nga te nga nalingi bino makasi mikolo tozaka na système ya bavérité to ebima. Ok. Merci. Voilà, merci beaucoup fidèles internautes, merci ebele na bino bozalaki wana mpona kolanda le Mingazo de la Prose. Esalaka biso bien ntango eleme kokota, ntango bokotala, ntango bokopartage, esalaka biso vraiment bien. Bosala yango nga aloba yango, c'est une façon ya kosoutenir biso. Partage na yo, commentaire na yo, j'aime na yo ekozala vraiment très important. Yo mpe moto okota biso pour la première fois, kobosana te na kosabonner, ekozala vraiment bien. Merci à toi Joseph Floko azalaki derrière la caméra mpona mosala kitoko, et merci à notre partenaire, bayi partenaire à vie, James Kimoussa, bambote no place ozali, mama Zozo na Inde, bambote no place ozali, mama Alice Landou, Chacha la charmante, bambote no place ozali, Marc le King, bambote no place ozali. En tout cas bosabonner, ekozala vraiment bien, et vous partagez. D'ici là, portez-vous bien, je vous retrouve prochainement. Bye bye.